Site na bino ya bana mboka, bolanda yango malamu. Eyambaka ba artiste ya gout, eyambaka ba artiste malamu, eyambaka ba artiste avenir. Yo moto ozwi ngolu ya koyoka nzembo oyo 2018 epesameli yo Rite Tambwe zwa Jos Luwasu na Eliana Luwasu boya tobinela Yesu. Ale benda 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 sero oyo alingaka kosambela te benda frere oyo alingaka kobondela te benda papa oyo alingaka kosambela te Ah, tokobenda benda benda libala na yo benda mosala na yo ale benda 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 Obanda koyemba eza mabe te koyembela nzambe mwana na te ngai. Papa, miziki oyo te, miziki wana. Miziki nini lisusu? Kasi miziki oyo baliaka bato te, oyo bazalaka ebele wana baliaka bato, oyo miziki ya butu ya mbutumbutu oyo balianaka bango na bango. Te vie Ngadios, mwana Nzambe alobaka bongo te. Tobenda bango kati na Nkolo, mpo soki moko abongwani na lola eza feti. Tobenda bango na kati na Nkolo. Eza bien petit loko obimisi bango na mpwasa. Ale sokola benda bango di. Benda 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 benda. Benda bakuluna bakoma kosalela Nzambe. Toteya banganga bakoma mpe kosalela Nzambe. Tosengi bakristu batika badoctrine na pamba. Hey, ndeko benda benda. Internautes, vraiment, bino bato bolanda biso partout dans le monde entier, Belgique, Suisse, Paris, Hollande. Ouais, bino Elvis Yafu, le combattant de la presse. Hein, toyebi kaka oza makambo ya kilelo, makambo ya sika. Donc site ya sika, makambo ya sika. Soki oboyi ovandi awa, toza vraiment dans mosala nde. Soki oza na mosala te, parce que okoka makambo te. Oza makambo ya kilo, oza ya charge. Oza le combattant de la presse, moto azosola. Ah, vite fait, tozwe kokutana na moko ya porte-parole ya Maison Mère, Sediko Molobeli, vraiment topanzane nano masolo mpena par rapport ndenge ezalelaka vraiment. Sediko. Bonjour. Yeah. Boni basanga mouvement. Kitoko, kitoko makasi, donc parce qu'il s'agit du roi, le roi de la forêt, le big boss, et puis équipe nationale, donc marambu vraiment, vraiment carré, carré, carré. Surtout que par rapport à bilan ya mouvement 2017. Bilan ya mouvement, tout le monde sait déjà que eza kitoko. Bilan ya mouvement très bien. Et puis vu que bilan eza bien, aujourd'hui toza na bato le roi ba Dinara, les ministres d'ambiance, oyo mokili mobimba eyebi. Toza na ba Arnold Basele. Donc et puis voilà, toza na plusieurs voyages. Aéroport Ranjili eyebi. Donc so eza na orchestre oyo ba musiciens nango bazwi ba go pass ebele na aéroport Ranjili, eza ya Wenge Musica Maison Mère. Donc cela prouve que bilan côté album kutu n'en parlons pas, 7 jours de la semaine, donc voilà. Mais babi 7 jours de la semaine pena ebeti pena ndenge esengelaki ebeta te, parce que babi nini moto ebeti makasi esenga. Non, non, je te permets pas, il y a aussi ça autre question là. Pour ebeti fort, tangelanga album ni ebeti. Tangelanga. Bon, ba album ebele ebeti, ba Fabregas ba beti, ba Robinho Mundibu ba beti. Mais na lobi, hein, na lobi, hein. Nga na oloba na yo, na album selon kilo. Vous comprenez? Na oloba mambo bana te. Hein, au Fabregas Obi, on mélange pas. Vous comprenez? Et les. Donc voilà. Donc, Watanabe, la team Wata, tout le monde retira des bêtises. Je suis devant les choses, ça m'a bien été dans ma Mais yo, bito tolo baba disque, oh, bêtises. Dinara, Dinara. Et le roi na, il y a Ali Maïmouna. Il y aura no deo. Namoni, nakomokanga yo na makasi. Bolingo esengaka no violence. Mbwa soki azobima asubaka nzela nzela. Po tango akozonga alanda bilembo ya masuba na ye. Abunga nzela te mama. Yokomi lokola bebe babungani na mama na nzela. Yekoma aloba mwe, aloba adresse ya ndako na bango. Baya kotika yo bunga adresse ya motema na nga. Balakisa yo na television bongo na ya kozwa yo. Dinara na ozongi oyo naza na Sediko. Sediko omoni ke bozwaka bato ba problème, boza bozolukaka ba problème. Omoni ko comprendre makambo. Te bozwaka bato ba problème. Oyi ba musicien bato ya JDT. Nganga kutu ya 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 mutu na nga de Montikile kimbokoti ayebi ke somo makambo. Tuni mama ya, ya retirado boyo oloba pwani abeka moko auta epa na bino. Ici c'est Wenge Musica Maison Mère. Je suis le chargé de communication privée de Werrason. S'il te plaît, je suis là pour parler Wenge Musica Maison Mère. Et puis de deux, je suis en train de parler du number one. C'est lui qui est en train, qui a été créé pour créer. Aujourd'hui, si la musique est en train de vivre encore, c'est grâce à Werrason. Moto oboya yango aza te. Soki oza chronifuanti wana oboya yango. Te nga aza chronifuanti te parce que totangela yango vraiment bana ina bayebi. Comme tu es un chroniqueur, en faisant le bilan, tu verras que si la musique aujourd'hui continue à vivre, c'est grâce à Werrason. Sediko. Oui. Mais tomoni aka mingi te tolandi ba net. Na ba kombo otangela nga ya mabe. Ba uta kuna bazui makasi osala makambo kuna. Donc cela prouve que laisse tomber, c'est Wenge Musica Maison Mère. Donc kanda naka pona papa chéri azui bango ati bango panzi na bango. Kanda nani? Ya ba héritier na ba frère et tout ça. Papa papa chéri azui bango abengisi bango. Pi Roger. Basele aza, Basele. Pi Roger nani? Pi Roger garçon là. Pour papa na lobi papa chéri JB Mpiana. Papa sans chéri, Pi Roger. Pi Roger alaki ya papa sans chéri. Papa yoji Pi Roger zelo mona papa sans chéri ye. Donc na lobi la papa chéri JB Mpiana. Pa, hein? Papa chéri JB Mpiana. Et papa sans chéri n'est plus Roger. Hein? Papa, papa chéri. Mozo koloba te c'est du quoi? Hein? Nalobi papa chéri JB Mpiana tomonaki ye abengisi Ferre Gola, abengisi Ferre Gola, abengisi Héritier Watanabe. Eza mabe te soki papa amoni ke bana na ye na ndako baza incompétent, soki ka moko administratif eye to likambo boye eza problème te kozwa mwana voisin. Moto roi Ferre Gola aza incompétent. Hein? Oh, nalobi hein? Yo oyebi kombo wana wapi? Nayebi wana Wenge. Wenge na Wenge pe 4x4. Mais toyeba ngo na Wenge mais ozokende nango 4x4 na apesa ye micro na 4x4. Kobeta histoire oyebi te po keba nga asimbisa bato batouche. Papa chéri aboya. Tika oyo akota komba kaji papa. Papa chéri aboya ki. Aboya ini. Abike ye mo nanu nazwa ye. Nazwa ye na Wenge. O Wenge za bana. Te natuni yo. Nani azwa ye na Wenge? C'est Wera. Na Pentagone affiche bango tout balata bo soda ya grise Wera beta chocolat tempête du désert. Atenga mise longi aboya ukotala. Qui a recruté qui? Nani ayamba ye na Wenge? Wera omela Vitalo aye oyemba nzembo na biso ya vieux Bimi Ombale ayembe eloko ya Carlito. Vincent nakomi kolala. Mais Blanchard Moussaka abike ba Vincent baza problème à porter. Ah boni boyeko. Oh héritier kolo ville ayi makambo. Oh, Naza problème à problème à po na nous po to bongisa na ba poso nzoto. Moi j'ai pas fait les États-Unis, moi j'ai pas fait l'Europe, j'ai fait les Afriques, mais ta po nanga, po nanga yi. Ça ressemble à un enfant de 5 ans. Kanda rapport le biquet, ba ba Kanda par rapport. Werrason azalaka misene yende président. J'ai pas son argent, on a rien. Moi j'ai un chez moi, je vis pas chez nous. Voilà, on a la boutique, t'es comme ça on ndako. Donc on est différent. Donc maintenant mambo est important, c'est Wenge Musica Maison Mère et le phénomène. Pendant un minute oyo, le big boss, notre président, a pris l'avion aujourd'hui pour aller finir les clips et créer le coffret. Il y a un clip en totalité, il y a 7 jours de la semaine. Donc voilà, ce sont des trucs à dire. C'est quoi tout le monde, tout le monde dinara awa. Moi te bo créer pas problème. Azaka pas JDT, mais vous yé oyebi ke JDT pas ka mona Werrason. Oh papa chéri bi ke bana ba mise ba bimaka wana baza ba nete ba neta, ba exaucé ba nani tout ça. Oh, yene muta lobi bongo. Pourquoi yo zo eloko muta lobi kuna oya ko blatisa biso na nzoto? Non, on n'a pas besoin. Soki yo oboti bana ba bimite, baza na gaz te ba na impact te. Siko qu'est-ce que nous on a à voir dedans? Parce que ba Tutu Kaluji ba kenda ba beta ba sala. Le lobo Tutu Kaluji azonga na scène, il faut ya oyemba 2 3 mots et pas faire Gola qui a été recruté, formé, créé, façonné par Werrason. Oyeb sangani. Ba mise tout ba bunda ba uta na Wenge. Nando tangelo. Tangela biso. Ah ouais, on mi Kasi tangela biso. Ah, on mi devoir. Yo muto obi otanga, yo tangela Et alors, et alors ba yebiso ke na villa wa e awata nde mutakangaka. Siko yo lingo bando yebisanga, bon ça va wata bando tangela biso ba place okanga te ba kao yo. Watanabe, boss Ah, ça, c'est Na beta wata moko ara moko. Il faut préciser bien. Eto obi wata tokasi Watanabe. Bon, Dinara. Yo toyebaka pa JDT. Moi te que yo pozo créer ba problème. JDT aza mwana oh auti pas le roi de la forêt. To créer problème te l'état passé ne revient plus ce qui est passé c'est déjà passé. Donc za na makambo tozokola du jour au jour on prend l'âge donc je suis pas un gamin donc grand garçon lokola nga nazwika décision ya vie natalaka chemin namoni bon naobeta tour na baéquipe ya quartier bon pourquoi pas talent nana mpe tenter chance na équipe nationale na équipe nationale barecrute nga par rapport ya talent na nango le coach le roi de la forêt apesi nga baopportunité nakomata lelo baavion na voyage trop wenge nazwi salaire na wenge plaisir nano tala niveau tala niveau il est parmi les très belles voix du Congo et je te jure qu'il a fait 14 ans quelque part il n'a jamais eu de, de salaire et c'est insensé hein babiloko mwa mobali abeti abinisi asali ntango moto mosusu akangami na ye na poto kuna atyaka batioko na ye banini na ye ye azobunda sedikoloba mabe oyebi ya malamu yaka nde merci soki ngolo papa jdt afutaka yo te te dona salaire te salaire ya na wenge mais orumelaki ndeni osali ezaka makambo persévérance ya vie kaka on ne sait jamais bavie na biso on sait jamais bavie na biso bamaboke nde basala effort bazala babunda moto asalaka apesaka véhicule ya maboke malbonege vu apesanga jeep V6 natambolaka nango se maboke malbonege donc bon séjour na esika aza na kati ya kin nayebi ke kala mingi ta okota lwanda mpo esa ye mais dinara lobilobi oye oye na maison mère le roi de la forêt ofula lobilobi yo mpo ozala ingrat lokola bato mosusu tozomona baoboya weraozala kaka baingrat kaka ti eza nango permis te kaka tozala ingrat oyo obligé non nous sommes pas obligés mais sauf kaka eza kaka kende tosala nde kaka temps te nsenge na ye na wenge nabeta na wenge c'est normal fanatique mpe ya wenge sepe moto apesi nga toko ya te bato nyonso basepeli dinaka obanda koboma talent bato basepeli to bamoni nga na ye wenge bato basepeli une chose est vraie naoyebisa naoyebisa bato bayeba que wenge musique ya maison mère c'est une école qu'on a toujours dit que c'était le centre de formation on n'a pas mâché de mots donc mpo na biso bato balongwaka te donc mwana oyo atangi classe na suka nango oyo amimoni capable il doit sortir aller évoluer akende kosala vie professionnelle na ye donc nous dans wenge muzika bato balongwaka te bakabose baye na école ya defau ekuna esimbi te baye école de formation lelo bakei bakei ebele balongwa babrigade bala quelque part balongwe kuna babeta baorchestre te baye wenge musique ya maison mère babimi bakomi baleader badeplique pombama ya sika donc pour te dire que Wera, c'est une école de formation. Donc, comme moi j'ai fait l'IFACI, quand j'ai fini, je me suis décidé à faire la télé. Tu vois, j'ai commencé la Canal 5, après j'ai quitté pour aller Congo Web, après, après, après. Donc c'est ça. C'est comme ça dans Wenge Musique à Maison Mère. Nous, on ne dit pas que Mtakimi, ingrat, ingrat ezara, yo moko. Mais parce que nous, on en a, on en a, on en a, on en a, en tout cas rien à foutre. Rien à foutre. Pourquoi Parce que il faut bolongwa mpo badinara baya bazwa baformation il faut bokende mpo bato mosusu baya yango monaka le roi de la forêt alakisi bino que c'est lui il est le seul et l'unique donc abeti 7 jours de la semaine concis créer imaginer calculer préparer épicé par lui-même Werrason du début jusqu'à la fin. Merci. Simbite. Sediko, merci. Nakoluka yo vraiment, nakoluka yo tozwa pena temps ebele, pena kosola vraiment. Dinara moi mot de la fin. Monde de la fin na yaka ba fanatique to balinga le roi de la forêt ba pesa biso matoi po kala te ba kosepela. Mon amour, tu es belle. nabetaka mwa extrait wana ti bato bakoyiba Dinara vraiment temps vraiment eza moke oyebi kaka tele eza mambo ya temps vraiment. Si on doit dire bonjour, si on doit dire de coucou, je dis coucou câlin à toi. Bisous matin sur BM, ne te fâche pas. Bisous à toi. Euh, Yanga ya Palais, ma petite soeur chérie Gloria Kinzonzi. Pierrot Mba, les garçons suisses, Yayo Yango Wana, Maboke Malbonège, euh, Moutua Dinara, pourquoi pas, euh, Nafe Nabiso Mimila Ifeta. Merci, merci à toi, Guy Beko, merci à toi, Moutu Nangai Nabosanité, Franck Masaka, garçon suisse. Euh, Basele, Basele, vite fait, vite fait. Mon amour, tu es magnifique, un sourire à bébé. T'as été unifié, t'as été si bourdonné. Y'a Dorothée, ma fouta, ma bouquet, malbonneige. D'être à côté de toi, c'est comme si je suis allé visiter des anges au paradis. Blaise ma vous va dégager, Dorothée, ma fouta. Ton amour me prend la tête, ton amour me tourmente. Témoin Ferrango, Yahweh Rantonengiama, Oza biloko bakoyoka. Yo okoka charge ya maison mère. Eh. Bato ebele bakokango te, bakima yo. Bisio, l'intérêt est plus aveugle que l'amour. Balandaka yo mpo na mbongo, jol foto mbetengi baye bakatisaki ngambo mpo bazangaki bolingo. Biso bato topola mvula sekoseko na yo. Salon José Mapuya, yebisa Piero Lebla na merani timambo te, mbongo eboma mbokara. Merci vraiment, Arnold Basele, bonjour. Si yeyo, donc yeyo. Donc avant la bande Elvis, napesa na bambote na nga na bafanatique to balinga les rois de la forêt. Mon big boss vi azofaçonne nga fona longola na mwa lunette parce que donc motema ma si de jima pata, donc pepele quoi. Arnold, moi rapide, moi question mwa moke. Yo nde bazwa mpo olongola biloko ya Wata? Nde nani? Héritier Wata. Mpona mutu te. Te, nayebi te. Ye bazwa ye mpo ayebi koyemba. C'est que yo kotele mpo tika mo se défendre. Te, eza mabe te. Moni nga naki maison mère, nga ntango naki maison mère, bapesanga kaka banzembo parce que yo explique ngai ta moso mission notangaki mission leka mpe na Wenge. Oui. Ah. Ya droit ya Wenge à l'époque. Papa, Eya droit, biso c'est bon, tobeta temps réel. Werrason, Wenge Musika, c'est le temps réel. Oh, eya manani, eya fwanti, nous on n'a pas besoin de ça. Yora nanu, hein, lakisa. Bon, oui, mais question tuni wana, mo molobeli moto ayebi bamusicien. Nga na ya na maison mère na ya, bapesanga kaka baCD. Mais mingi mingi bapo to bana poso yoka o. Bayokanga nga fo, bayokanga na ba simeotisangama kotalanga mbote ororo. Tika koyoka maloba na bango nyonso bakolobaka. Papa, nyonso ezali se conflit. Ndenge olinga ngai, ndenge otondanga, bango bamonakaka mabe. O natala na nsima, mokongo ozali mobali kati ya mibali. Fololo nelanga, moto akobuka te ezarekilara. Nazwa chance ya koza mobali oyo akonseyaka ngai, oyo asalelaka ngai bese nyonso ya ngai. Ye mibali mingi tokomonoko na nzela, basima flambo ebakabala pasi pasi na bango se kolelalela tisanga mateo na ndenge akovanda. Merci vraiment, merci, merci vraiment. Napesi bena mbote na bana poto. Vraiment botala biso, bosabonner massivement vraiment na site na biso Africa Elengi. Ya bino oyo Elvis Yanfu, le combattant de la presse. Napesi mbote na sere na ngai, hein, Bernadette Longo, Bernadette Longo, vraiment mbote ya danger. Bamama ma ya sika na Paris, sortie officielle le 18, le 18 mai olobi. Centre ville, oyebi ke toza na centre ville, hein. Toza na centre ville, donc donc kobosana gelor Yo na yokango na ndenge na biso ya kitambo, mpo ya mona biso ya kitambo, oyebi kande tosololaka mwa te mbele. Oyo bato lokola bapiero Mbale bayoki ye bien te. Garçon suisse. Bato lokola bafrank Masaka bayoki ye bien te. Bagibeko na babrésil bayoki. Te, tosala na ye pene. Mama Angele Mwanza, bayuyu Clinton, bagolf Kizola, ocomprendre, bambete Boutros, bakelvis Koi, non, bayoki. Merci Sediko, vraiment tosepeli na Et puis biso na tala awa yo opesi. Biso tout soko omoni bamusicien tout baza mabumu plat, bamusicien tout baza bajeune, bamusicien tout ils ont encore l'énergie ya podium. Et puis biso tobetaka baproduction scénique, tobetaka na bafeti te. Donc toba musicien, toza Wenge ya orchestre mariage te. Merci vraiment, vraiment bana poto. Ya bino oyo Elvis Yanfu, vraiment toza kaka, toza na système à suivre. Vraiment bamoto ebele na maître waza Nzamba Judo. Merci vraiment, à suivre. Afrika Elengi TV, site na bino ya bana mboka, bolanda yango malamu. Eyambaka baartiste ya gu, eyambaka baartiste malamu, eyambaka baartiste aveni.